Salut à toutes et à tous, bonjour et bonsoir à toutes et à tous à monde entier, bon, bon, et bon week-end à vous. De la part de KB Boy, Jésus Matamoros, autrement dit le Messie du Maroc, un simple serviteur, ya site Pesa Tango. Mais kaka ko informer bandeko, bozala toujours en connecté avec site Pesa Tango. Connexion ezopesa, nyonso ezoleka. Donc site Pesa Tango, mama Charlotte Pigeon, zala umela, KB Boy yeyo. Mwana no yeyo oyo azalaka na royaume, oyo andimisa Maroc mobimba, site Pesa Tango aboya sel mokili na ye. Donc site Pesa Tango azocontrôle zone na internet, bandeko nyonso bino monde entier. Donc playboy lokola KB Boy, vrai chéri ya ba vrai chéri lokola bamama na biso ba Charlotte Pigeon. Soki olingi mpena oyo ocomprendre masolo, ozala na actualité, donc zwa temps, pesa litoi na site Pesa Ntango, pesa miso, okocomprendre nini bandeko na bino bacongolais baoloba. Entre autrement dit, le Messie du Maroc ye moto asolola, naza roi parce que na vivaka na royaume. Pas trop à dire, mingimingi kaka bandeko tozala connecté na site Pesa Ntango. Yango nde ezopesa masolo, yango nde ezosolisaka no oyeba Kongo tozosala nini, Kongo tozobule nini. Donc site Pesa Ntango, mama Charlotte Pigeon, zala omela ngai soda mona na yo naza, sans oublier baya ya tout ya royaume oyo balandaka site Pesa Ntango. Ba big up à vous. Soki totangi bakombo oleki ebele, mingimingi tolobelaka site Pesa Ntango. Balobi Noé atindaka pigeon akende kotala soki mvula esili, ayelaki ye réponse ya bien. Yango site Pesa Ntango, ntango nango mpe ekoki nde balobaka na kikongo ntango sifweni, donc ntango ekoki. Merci à toutes et à tous, bon week-end à vous de la part de KB Boy, mingi mingi simple serviteur à maman Charlotte Pigeon. Merci, big up à vous, maman Charlotte Pigeon, umela zala site Pesa Ntango. Toko.